Soya mokili Nzambe ozali nyonso ya mokili Nzambe ozali nyonso ya mokili Yesu Yesu Nzambe ozali nyonso ya Bana-Congo Nzambe ozali nyonso ya Bana-Congo Nzambe ozali nyonso ya Bana-Congo Yesu atelemaki ye, oh ye. Yesu atelemaki ye, pona bolingo oyo. Yesu atelemaki ye, ayeko kanga satana ye. Yesu atelemaki ye, aye, kobika na mokili ye. Yesu nanga. Okoma na Nzambe zali porte Yesu e. Bolingo na Nzambe monani na Yesu nanga. Kitoko ya Nzambe la kisami na Yesu ye mokili ye. Yesu bolingo. Yesu atelemaki ye, oh ye. Yesu atelemaki ye, nabaye bandimi ye. Yesu atelemaki ye, pona mokili oyo. Yesu atelemaki ye, ayokaki mawa ya mokili ye, akiti na se. Okoma na Nzambe zali na Yesu bolingo. Nguya na Nzambe monani na Yesu yeye. Fungola ya Nzambe pesami na Yesu ye mokonzi ye. Yesu nanga yeye. Sikanga na lela ye, azaliwanga ye. Sikanga na luka ye, azali mofude ye. Sikanga na salela ye, abenga kinga ye. Sikanga na ye, tozali moko ye nanga ye. Yesu nanga. Yesu atelemelinga, Yesu atelemelinga, Yesu atelemelinga, Yesu atelemelinga. Ye. Oh Yesu nanga, aha nabelela kaye. Yesu nanga, aha mususu azalite. Yesu nanga, aha azali mokonzi. Oh Yesu nanga, aha le roi du Congo. Oh Yesu nanga, aha atonda bolingo. Ye. Amen. Utalisi biso mokili, utalisi biso bilei mai oyo tozana yango na bandako bana bafamille tozongisi bolingo tozongisi merci mingi mpona maso oyo Nzambe ozali Nzambe tozakaka na kati na yo ntango toza na ndako ya royaume toza na Nzambe po qu'est-ce que le royaume ezali yo Jésus-Christ Nazareth Emmanuel Dieu vivant batela bana na yo oyo ezali moma oyo tozosambela tozolobela na yo tozoloba mosindo na yo tozoluka toyeba yo tolingi toconnaître qu'est-ce que le royaume chercher le royaume de Dieu yango wana to eleli yo na kombo Emmanuel kombo oyo eleli biso na mokili oyo ye kosangana na bana na yo Nzambe ya solo ozali Nzambe ya Abraham Isaac Jacob ya bakoko na biso nyonso ozali Nzambe ozali yo mosali ya mokili ozali yo moyebi ya nyonso ozali yo makanisi ya nyonso ozali nyonso na nyonso tozongisi susu mapamboli ya minene pamba te oyeleli biso na nzete ya mbila oyo eza mokili ya sika toglorifie yo suka te éternel perpétuité tosambela yo tobondela yo tolala na se tolela yo ozali Jésus-Christ Nazareth Emmanuel Yawe ozali Nzambe ya Kongo ne Kongo kombo na yo mpe ne Kongo
ozali Congo parce que tozali wayo. Congo ezali makila ya yo Yesu. Yango wana pe tomonisani na Congo ya ne Congo. Congo origine ya identité na biso. Si biso tozali ba ne Congo. Congo ba Congo. Yango wana Nzambe toyebi. Tobandi koyeba. Fongola pe Nzambe na ndeko na biso. Fongola bana na yo. Oyo baza toujours na kati ya enclavement. Ya mate ya ndenge na ndenge na mokilo. Fongola bango. Tosangana. Tokoma moko na yo. Yo zala papa berger. Notre Père, notre bouclier. À qui nous donnons toute notre confiance. Tous ici de ce Kembo na Yesu. Kembo na likolo na gloria. Kembo na mabele na gloria. Yesu Masia, Emmanuel, Dieu vivant. Par la puissance de la foi. Par l'autorité qui règne de la foi. L'autorité parfaite. Le règne parfait qui nous est venu par la volonté, par le plan de la vie, par l'amour de Dieu le plus haut du ciel, le tout-puissant, le plus haut, le Dieu des armées, à qui nous donnons toute notre confiance. Seigneur, délivre-nous maintenant. Je sais que tu nous as délivrés, car le royaume c'est toi, car le monde c'est toi, le nouveau monde qui prend la couronne en haut, très haut en espace, qui prend la forme des écailles de l'aigle. Que ces couronnes n'a plus les épines de la condamnation, mais que libéré par l'aigle qui est toi-même. Ici sur la terre, tu portes la forme d'un lion de la tribu de Juda, parce que tu es sur la terre de vivant. Oh Seigneur, ton royaume est suscité sur toute la terre à cause de ta manifestation, à cause de ton amour, à cause de ton alliance parfaite, qui se fait, qui se voit en lait, en chair, en os, au Cambodge de Soussou. Tozo ngisi bolingo, kwamba toza bolingo. Obegi biso, na mokili mobimba batu, boni bakana mokilolo. Meyo kanisi bana na yo ya Congo. Okanisi na kati ya Congo, kanisi bana muke kaka oyo bazo yema. Oyo bazo yoka yo andire, oyo bazo mona yo pe, oyo baza kososola yo, oyo bazo luka yo, oyo baza kozela bayoka yo. Ozana, Ozana, Kembo na Yesu. Merci Seigneur. Yo salaka ndenge wana. Pamba teta obota makamba la liboso. Oyaki kaka ndenge wana. Mukili nyonso bayebaka yo te. Bayebaki yo te. Eyo yebi mukili. Yo sali bango nyonso. Lelo pe oye na lolenge na yo. Ndenge baboti yo. Batu kutu bayebi te. Oanonse yango te ndenge obotamaki na kombo ya Jésus. Pe batu bazaki biba. Batu bazoyeba te. Osokoli. Mais ozakaka Jésus-Christ Nazareth. Emmanuel, le Dieu vivant. Amen. Toyambi yo na kombo na Yesu. Toyambi yo na kombo na Emmanuel. Alléluia. Merci Seigneur. Jésus. Jésus. Jésus l'éternel. Jésus. Jésus l'éternel. Jésus. Jésus l'éternel. Jésus. Jésus. Au nom de Jésus. Jésus l'éternel. Jésus. Alléluia. Hosanna. Kembo na Yesu. Kembo na royaume ya David. Oyo monisani. Na nzete ya mbila. Lukumu ezongi na yo. Na pambolo ezongi na yo. Ozali le Seigneur des Seigneurs. Le sauveur, le libérateur. Na kombo na Yesu lobi. Amen. Lelo toza koloba mingi na tokokota na révélation oyo na yoki na solole na papa na ngai. Beaucoup plus tozokota na révélation ya justice. Justice est là, discipline. Tu as haï l'iniquité et tu as aimé la justice.
justice eza eloko eza malamu. Justice ezali la bonté de Dieu en nous. Ayi l'iniquité eza eloko nyonso eza destruction, eloko nyonso ezali distraction aussi, eza l'iniquité parce que distraction eza kobotela yo fruit te, mais ezobotela yo perte, kozo perte de temps. Mais la parole ezobotela yo amour. Ata soki ozosala na mosala esika bato mosusu baza bakroyant te, mais yo ntango oza na kati ya liloba na mosala ozosala oza na distraction te, oza na nzambe na yo, ozomema nzambe na yo epai ozali nzambe te omemaka ye na motema oyo oza temple na ye. Église ezali yo lelo bana ya Congo tozali temple de Dieu parce que nzambe aza na kati na biso, aza reine parfait na mabele. Soki tofandi na kati na ye na royaume ya obundela biso olali kongi ya obundelo kitoko ozoluka elongi na ye pa obundelo kitoko. Ezali foi na biso todirige yango na ndenge ni chercher le royaume. Linga ofanda ata epai lito ya nzambe ezali yo ozalaka wana. Linga ozala epai liso ya nzambe ezali yo ozalaka wana. Pamba te soki okoti na kati ya ya nzambe esili nani akotumisa yo? Soki oza na loboko ya nzambe nani akoya kobotola yo epai ya nzambe? Soki oza na makolo ya nzambe nani akoya kolongola yo na marshe oyo nzambe atambolaka? Eloko biso tokoluka mingi tokota mozindo na kati ya nzambe, tokota na kati ya motema na ye. Yango lomoni Somme 34 ezoloba ceux qui craignent Dieu ils ont tout. Oyo babangaka ye soki tobangi ye yango solution mosusu eza te. Ata oyebi Bible de A à Z te, me ndima na kondima na yo yoza na kati ya royaume, maloba yo ozoyoka eza maloba moko oyo na vie na yo yoka te, oyo pa mosusu bayoka yango te. Tokoti na génération ya sika ya Emmanuel. Na kati ya génération ya sika ya Emmanuel, nzambe alobi, je répète ça tout le temps, biso nyonso nzambe alobi biso nyonso tokota na kati ya Emmanuel oyo azali papa elinzeza. Biso nyonso tokota na kati na ye oyo aza masuwa oyo nzambe asali comme sa direction. Dieu a fait sa direction afin qu'il poursuit le monde, afin qu'il fait son tour dans le monde. Asali masuwa na ye na ndenge ya mutu, mutu wana azali temple na ye esika bato nyonso bakoya kosangana po bayokaka ye. Ce n'est que ça. Eza na nzela mosusu te oyo kokoleka oyo eza te. Eza na nzela mosusu te oyo kokoleka oyo. Eza na nzela mosusu te oyo ezali nzela moko extraordinaire plus que ça. Yango wana fotokota na kati ya nzambe à travers liloba na ye. Parce que tango toyoki liloba tondimi yango liloba est transformé biso na sanctification, et transformé biso tokomi bana ya nzambe, tokoti na kati ya nzambe par la parole. Parce que au commencement était la parole, toutes choses manifestées par la manifestation de la parole et sa sanctification. Dans le Psaume 34, Psaume 34, David a fait ce conseil mingi kuna nakati. A fait ce conseil qui to kuna kati ya Psaume. Alors muto azolanda qualité ya Psaume 34 azali oyo azana nyonso. Nzambe aza merveilleux. Ngai nzambe nakoyebisa bino makambo nyonso te soki na volonté ya nzambe. Mais aza merveilleux. Biso mongo nde totiaka na problème, totiaka na batrouble, mais nzambe atindi biso mpo tozala na batrouble te, tozala na baproblème te. Bon, tokende mingi te toke na prophétie. Prophétie na biso ya mikolo oyo naoba nango na date ya le 9 nalobaki yo déjà
Nayokaki Nzambe alobi, au nom de Jésus-Christ, Emmanuel viendra avec nous. La royauté, nalobi na kokoma mosusu te, nayoki kaka la royauté. Nalingi kosala commentaire te, nalingi koajouter te, nayoki kaka la royauté. Après, aye koloba, Nzambe alobi, royauté ya Nzambe ekomi na mabele. C'est très important toyebaki royauté bokonzi ya Nzambe ekomi na mabele. Ata soki tozomona na Congo ndenge bazosala baninga na biso ndenge balingi bayiba terrain nyonso, me toyeba ke royauté ya Nzambe eza na mabele. Likambo oyo elinga na motema na ngawa, eza na prophète moko azalaki na mwana na mosala ntango bacercle bana Israel, mwana ya mosala na bana ekole abanda kobanga pa mokongo. Nzambe ayebisi prophète ayebisi Nzambe afongola ye miso amo, me amonaki batroupe baza encercle ya Nzambe, armée céleste. Ozomona, me batroupe oyo bacerclaki bango bayokaki kaka makolo ya bachevaux ezoya, bayokaki bamonaki te baye kokima. Ozomona yalaki kutu ke punition yalaki bana Israel fo baliasa na balisa na bango na bango. Yango na nde tozoloba fo tozala kondima wana ke ntango Nzambe azoloba il faut croire. Topesa Nzambe tant te baya koloba na biso te jusqu'à 2020 so bobima, non 22 pardon. Topesa Nzambe tant te Satan nde azopesa bato temps, Nzambe apesaka tant te. Nzambe akopesa temps na serviteur na ekende so okomi esika wana na date déplacé ke apesela neo, mais Nzambe ntango azolinga asala likambo na ye apesa bato temps. Akokokisa ngo ndenge wana ayebisaki na nani 3 ans, mais kokisambaki na 3 ans te. Nzambe atalaki tema na bango 40 jours, laissez n'expliquer bino ya Noé, mais ekokisamaki ndenge wana te. Noé tifati na bandeke na date ya le 24 mai, Nzambe alobi injustice eza na mokili te. Na le 25 baye koboma moto par l'injustice, esala impact tene, esala impact ya kosakana te. Mokili bapoyi yango balingi yango te. Ozomona wana eza bilembo ya kolakisa te royauté ya Nzambe ekomi na mabele. Bon, na leki wana célébration, célébrer le royaume de David sur la terre par les anges de l'Éternel. Donc, célébrer le royaume de David sur la terre par les anges de l'Éternel. Donc, tout célébrer le royaume de David na mabele na ba ange loup oyo bazana oba kiti na armée céleste kiti service à Nzambe kiti biso tout célébrer le royaume de David. Et comme une recommandation, ça devient une loi qu'il faut célébrer Kembo ya Yesu. Faut célébrer Kembo ya Yesu. Amen. Alléluia. Naleki wana awa ngai Emmanuel na sali prière. Oh Seigneur, c'est toi qui désignes ta désignation, qui est parfaite. C'est toi qui désignes. Oh Seigneur, c'est toi qui désignes. Ta désignation est parfaite. Oh Emmanuel a tout semblé na kati na ngai. Nzambe moto a désignaka. Désignation na ye est parfaite. Awa Nzambe alobi depuis Jésus-Christ aye na mabele aye kozongisa lokumu ya David. Wana Nzambe azoloba Emmanuel. Donc, eso lakisa biso ke alobi depuis Yesu aye na mabele. Depuis Yesu aya déjà na mabele. Tozana na mabele.
aye kozongisa lokumu ya David. Oyo ezali promesse. Je reviendrai reconstruire la tente de David avec ses ruines. Yesu aza na mabele. Zoloba parce que royauté ya Nzambe eye na mabele. Donc Jésus aye na mabele, aye kozongisa ezali désignation moko parfaite. Oyo aye kozongisa lokumu ya David. Mona nde tozoloba kembo na royaume ya David. Lokumu ya David ekokende mokili mobimba. Bakoyeba oyo aza David. David wana aye comme un homme sanctifié oyo Yesu aza na kati na ye. Oyo akozala la direction, le monopole ya Nzambe na mabele na bana ya Israel na église na ye. Aye kozongisa lokumu ya David. Na leki wana Nzambe alobi ekozala unique royaume yo roi. Donc lokumu ya David ekozonga na mabele alobi ekozala unique royaume yo roi. Wana nde na kumisi yo ozali Nzambe mokonzi ya nyonso. Wana na sali ko glorifier Seigneur na ngata Nzambe azoba likambo ezouta na puissance ya Saint-Esprit foto kumisa Nzambe. Na tuna mutuna Nzambe alobi ekozala unique royaume yo roi. Wana zoloba na ngai yo roi na komisi Nzambe ekozala unique royaume, un royaume unique. Elingo loba ndenge nini? Est-ce que ba royaume na mabele kozala susu te pe kozala nango? Amen. Pasteur Eric, pona ngai nakanisi ke ozala kaka royaume moko, royaume susu e ozala te kaka oya royaume Congo. Daniel 7, 27 ezoloba na tango ekoya base ya Nzambe bakorenie likolo ya baautorité nyonso mabele. C'est que baautorité ya mabele kozala me bakokumisa base ya Nzambe bakosalela mpe bango. Me baroyaume ekozala nango ekomaka neti bilo moko temporel pour bien parler. Dans le cas Angleterre, royaume Angleterre ekozala mais komi kaka bilo moko étiquette. Komi kaka ndenge wana peuple na bango bakomi kokumisa royaume unique. Royaume unique, un royaume unique engoloba. C'est le seul royaume qui va régner, autorité, règne parfait. Bon. On va continuer. Jeudi le 11 juin 2020, vers 7h20 du matin, biso tomema justice na kati ya royaume ya Nzambe. Nzambe azoloba na biso. Biso tomema justice na kati ya royaume ya Nzambe. Royaume ya David ezali royaume ya Nzambe. Le ciel qui vient de couvrir le royaume de David. Le ciel qui a pris toute puissance pour manager, pour couvrir le royaume de David. Biso tomema justice na kati ya royaume ya Nzambe. Biso bana ya royaume, bana ya Congo, le Congo, tomema justice na kati ya Nzambe. Si tu comprendre que Seigneur azoloba na biso
tomema justice kati ya Nzambe. Jésus a aimé la justice, a eu l'iniquité. Soki tomemi injustice na kati ya royaume, eza lokola moto oyo abimi na royaume. Là, la loi de Dieu va le frapper. Même na kati ya ndako na yo, faut omema justice. Eza te ke nga na matelaka songolo, fo natikalaka na komatela songolo. Nga na dominaka songolo, respect ya mariage wana fezala, wana eza la loi. Mais il faut que la justice. Justice c'est ça. Et je le vois. Osako. Osala. Osako. On partager de la même façon. Et l'autre ça la bien ami Shabbat. Bazo c'est bien. Ils ont été que banso bazangi biso partager bien. Et justice ça on va dengue belé. Et belé to okutu kutanga ngope aussi là. Eza oyo ezoloba malamu baninga pe basepele na c'est ça la justice. Ozomona c'est ça la justice. Ndenge mama moko amoni na kati ya vision na ye ke mwana oyo bazwaka ye avant kala na permission ya baparents. Les parents oya bota mwana akei pa récupérer mwana na ye. Ba famille wana ba boy kozonisa mwana. Ba famille ba biso to na problème te tuna mwana sugi mwana lingi azonge pa na yo. Atuni mwana lobi ngai na ko zonga le société na tikali kaka epai ba tikaki bazwa kingai. Parents comme soit maman comme golugare le mona na ye mwana pe mukolo nzoto aboyi yango no moni Eli aye on a l'amour entre les parents et les enfants, entre les enfants et les parents. Cela veut dire que cet amour d'affection, de fraternité familiale a été disparu. Après, papa moko mukolo abimeli ayebisi yeke oyebi ntine salami boy ba église nyonso oyo nde basali lelo ekoma boy ba église nde bebisi mokili ekoma na niveau que mwana boy même na baparana sala magate. Donc cela veut dire ba église eboti satana bazo yebise ke ngana sangala banda kutenga sangana mitema bazo. Alors, yango wana toujours parler sur le cœur par la foi. Pour l'église et celle qui est comme un mécanicien pour forcer faut basala pour le français. Ya on moni kuto nazo ngana changer na samba la batana. Munoko ya colonisation ba yeleli biso. Est-ce que munoko ngo ba yebe onenge yaki? Nangi ba bima baza ba présentuer na roloba na munoko ya français. Est-ce que munoko ngo eza ya biso? Munoko ya colonie. Tout ça est là on fier que to yebi le lobanzambe. Ba chinois atangi na Los Angeles dans comme premier ministre de la Chine. Alors, basusu anglais abozonga na chinois na biso pena bakunda biso pena makasi yango moni bazo bisa mama wana puto tolingi te la to tcha ba témoignage bon aux arbiens de puto za na moment ya prière nde bolingo ya Nzambe ba église bebisiamo complètement et détruire plutôt Satan mukapoti. Ngai moko na mona ki Nzambe azolakisa ngai ke azolobalanga ba église ba pasteur wana na ba église balingaka mingi kosambela na basi otia bango maboko na bango na mitu
Pe bazobenga bana na bango bazwaka bango ba puissance makambo eza na mitu na bango po ekendeke na ba démon. Et puis ba démon oyo bango bazosambela na bango bayebi même epai ba démon na bango tite. Ba démon mosusu bazaka ya ngomba, mosusu bazaka mai, mosusu bazaka wapi. Bango bayebi kaka tosu bakisi, mais bayebi epai ba démon wana tite. Wana eza destruction. Bato bakoma olia na ba démon. Bato bakoma kovivre na ba démon. Bato bakoma kolata bilamba ensemble na ba démon. Olali bona mbeto olala na ba démon. Ko dopona nini? Bikota yoka bisimba linga eza 4 onzamba teyaka mwana mwasi moko. Alors prière otozanango Saint Jésus-Christ aza capable ya ko sanctifier biso ya kolongola biso nyonso soki tokoti na kati ya Emmanuel. Mwana susu ya mwasi mefona so na yebia azu vision moko bia tendelenga no te na yoki ngo 3 femmes na saisir en monte. Ils ont parlé sur les bateaux. Le lobby pe likambo ya drapeau ya Israël. Mais na saisir en ngote po eza koloba mingi dona na fona so na Yesu. Ozoma ndo na leki na prophétie. Biso to mema justice na biso na kati ya royaume. Likamba justice to osikisa koloba ngote po na lobi justice eza mulai to la biso par la foi, par la volonté du Père. Justice koloba no la biso o eza mabe ngaba benga fona sala fona do egoyela biso malema. So senga kaka sanctification ya Nzambe. Na leki Congo Israël et kotambola na justice. Awa bien a déterminé Congo Israël et kotambola na justice. Congo et kotambola na justice. Et kotambola na injustice. Osani mabe, osani malamu, osani malamu. Donc, il y a un pays dans le monde qui vivra avec la justice. Dans mboka nyonso ya mokili, ekoya kosangana na Congo, oba kosepela na lolenge na bango. Na leki, moto oyo ayebi moto mosusu akutani na yete, oyebi yete, kosala ye mabete awa Nzambe azoloba na sanso. Donc on nous saison même biso na justice. Par exemple yo yebi na yo mutu wana te. Oyebi makambo na yeti. Kosala ye mabete koloba na ye pe mabete ko Nzambe azoloba na sanso wana. Moto yo ayebi na ye moto wana te kosala ye mabete. Exemple nga na yebi yo to ya ensemble na royaume na yebi makambo na yo te na lobi yo zapo. Donc na sali yo mabete. Na yebi makambo na yo te boy déjà c'est na lobi yo zali bo. Eza lokola osali mutu wana mabete. Est-ce que tu comprends bien? Si tu comprends bien de toute la question. Tu vas te comprendre bien. Oyebi no mutu na likambo te mais oyo désigné kaza mutu na be. Wana eza malamu te. Osala moto. Donc Nzambe atelemeli biso na justice. Soki moto oyo asali yo mabe te. Ezolobela pene mwana. Yo sali ye mabe. Eza malamu te. Tika Nzambe ye moko a répondre ye. Tika Nzambe ye moko a répondre ye. Kelo musu na ngena loba yango. Moto na moto aza na ndenge na ye azokanisa.
Les lots Koko rassembler 10 000 personnes, va penser à 10 000 pensées. 1 million de personnes, va penser à 1 million. 10 milliards de personnes, va penser à 10 milliards. Seul Jésus a un contrôle de la pensée à partir de ça. Mais là, nous disons que la moto yo a un contrôle de la pensée à mon kilo. Pour yende moto a sala makanisi. Yende ayebi oyo ezo régner na kati ya makanisi ya bato au nom de Jésus-Christ na sakati. Donc makanisi na biso to concentrer yango na oyo asalaka makanisi. Na oyo alingaka likambo esalama. Na oyo azali le maître de tous les plans de la vérité. Makanisi na biso beaucoup plus ekende na wana parce que ye azali le souverain, ye azali oyo azalaka, ye aza makanisi ya liboso. Makanisi na biso ezala na bomoto te. Parce que quand nous pensons de l'homme de la façon humaine, donc makanisi na biso komi corrompu. Makanisi na biso komi corrompu. Mais plutôt ce qui m'a conseillé les lions, au consacrer à moi, makasi. Quand on a la pensée de Christ, l'apôtre Paul a dit nous avons la pensée de Christ. Parce que nous avons la carte na étant, nous avons la carte à royaume. Il n'y a pas bien la carte à Christ. Mais ce qu'on a la carte à Christ, c'était, nous avons la carte à royaume. Parce que nous avons la royaume. Nous avons un royaume, nous avons la carte ya Christ. Mais muto yo aza la carte ya Christ. Aza pe na penser à Christ. Donc tout luka likambwana est comme la biso. Nous avons. Donc faut tous ala vraiment ba disciple de la gloire de Dieu. Tous ala ba disciple de la gloire de Dieu. Par contre, il y a Nzambe na mabele. Donc, on va noter dans la Bible chaque jour, tout le temps il va verser. Mais tout le monde changer l'air, tout le temps il va verser, tout ala na kungini. Volonté ya Nzambe pour la vision, ezali tout kokisama. Volonté tout kokisama na volonté na yo. Donc, le Nzambe a parlé biso beaucoup plus na royauté. Na kokanisela bato mabete, ko juger bato te, mais toi appliquer la justice de Dieu. Na kati ya Emmanuel, oaza moso ya Nzambe. To appliquer la justice de Dieu. Na bana, na bandeko, na ba téléphone, boye, to appliquer la justice de Dieu. Mais il faut te faire, le roi la yo le belikambata, il y a téléphone, et ça on nécessaire pour na banque sebino benini ezaka la soko koti na kati ya Emmanuel azo surveiller vina yo faut za na taona vraiment que Nzambe na ramu di bufona kanisa yo tikana yemba yo tikana salela yo ero ne na salela Nzambe selo ko lo somo na yebo solo la na ende mo za na ba na masina yo donc na banana yo ça est vraiment que somo na yete mais ozo sentir ko za na yo âme na yo mobimeza na yo posana ba maladie parce que biso tondeka na ba intérêt maladie posana maladie aza na contrôle ya pasi na yo aza na contrôle ya mawa na yo mais yo tia oyo ezala avant ezali ndenge yo kozala Nzambe na salelo ndenge Nzambe na yamba yo ndenge lakisanga tangisanga lakisanga bolingo na yo oza munene ndenge ni aza papa na yo. C'est le premier père du monde. Papa ya liboso na mokili. Emmanuel. Papa ya liboso. Le premier du monde. Yo kanisi ayebi ba problème na biso te. Ayebi yango. Pona gloire na ye. Bato misusu pona bazo kufa. Bato misusu pona bazo sepa. Nous c'est ça pona gloire na ye. Mais ceux qui osent y Somme 34, ils ont protégé.
Esaïe 45, na ba verset mususu. Ezo simba. Clé. Le message de clé. Lelo eza justice. Faut vivre par la justice na kati ya mwana. Nazo répéter ngo parce que esengeli to yeba epai touti na epai tozoki. Tozala différent. To comparer ndenge tozalaki liboso année 2019 tozalaki ndenge nini 2020 na komi ndenge nini est-ce que nasali progrès eza toujours na volonté ya Nzambe koforsa moto koya oyo mona esalaka yo pasi ochangeaka te bunda nango na Nzambe. Vrai combat spirituel eza na kati ya motema na Nzambe. Foi na yo. Combat spirituel ezali sanctification na yo. O sanctification ezali dimension ya lumière spirituelle oyo ezopela epai na yo. Yango ezali le vrai combat spirituel. Bakoyaba mpona kozwa ibale. Bakoyaba komona oza moto. Tu ne sais même rien. Ce qui est moni bango, au sein des défenses. Mais ce qui est évité, tant que bazo mona yo, mais bazo ko pas atteindre yo. Vrai commerce spirituel na yo, ezali dimension yo okota na kati na Nzambe. Oya sa na kati na Nzambe okoka. Chercher le royaume. Ça, c'est le vrai combat spirituel. Dimension na yo, ya ko s'approfondir, ko kota na Nzambe, ya monde ezopesa yo liberté. Ezopesa famille na yo nyonso. Pona yo moko famille na yo eza sauvé. Sauvé totalement bien. Exemple mnene, ezana no way. Dimension spirituelle na ye. Et puis qui si famille na ye, Nzamba bomi mokili nyonso ya piki pour la dimension spirituelle na ye. C'est ça le vrai combat spirituel. Vrai combat spirituel ezali yango wana ona la ko yebisa bino lelo. Kokota na mosito ya Nzambe parce que combat spirituel ezo défendre yo pe na Nzambe. Tala soki te pesa exemple ya Job. Job azalaki moto azalaki malamu na miso na ye. Na miso mwasi na ye na famille na ye na mboka wana. Mais Satan t'a tenté ye. Nzamba permettre ye. Meka ye omona kanga musali nanga. Mais Satan kokaki ye te pona nini. Azalaki na dimension spirituelle na Nzambe. Nzamba prometaki Satan. Meka ye. Mokusima molimo na ye te. Satan pa ko boma aboma te. Mais soka so boma te parce que eloko moko Nzamba tia na kati na yo o Satan ko toucher. Osomona. Mais mosi na ye, onsa Job azoloba. Yo muto zalaki fidèle na ye Nzamba na Nzamba na akomiso boye. Est-ce que tout dans la Bible na buku ya Job? Est-ce que Job a bundaki na benemi na ye? Non. Job kuta zoloba apesa exemple ya dimension spirituelle na ye. Abingai na déclaraki na lisu na ngai ekoki kosala ekobote ekoki kolula mwasi te. C'est la dimension spirituelle. Alléluia. C'est la dimension spirituelle. Tant yo asali convention na Nzambe te. Na lisu na ye, yo lisu na condamné yo. Okolula mwasi te, okosalisa ekobote. C'est la dimension spirituelle. Nzela wana yo kendekeza mabe. Batungisaka yo mingi. Osali dimension. Ngai nzela wana nako kendeka ngo lisusu te. Oyo salobi soki lokolo na yezo mema yo na mabe kata yango. C'est la route, le chemin. Nzela wana na okende lisusu te. C'est la dimension spirituelle. Osa approfondir na kati ya Nzambe. Siko tango Job batake ye.
Job atalaki epai atake wuti te ayebaki te ndenge nini esalinga bana bakufi banyama na nga bameme tout ça bakei. Job n'a pas rendu compte de tout ça. Job continuait à être dans sa dimension spirituelle. Kaka loka bandiki kobwakela nzambe mbokela. Tango ba camarade ne ba ye po ba détruire ye lisusu bien. Atikala ki ko refoule ba camarade na été, atikala ko lobela o mabete mais ba yaki comme Satan pour na ko piéger lisusu Job encore. Donc Job ayebaki na yete be ayebaki ke batake ye pona ni na komi bo, il n'a pas assez lamenté. Et là quand alobaki soki mama na ayebaki il fallait na kufa na ngata na seki mona muke, il fallait na zala na lisusu te kena que mona kapasi ya bolo. Il s'est lamenté par la souffrance, mais il a continué sa perfectionnement. Il y a dimension spirituelle là. Yamona tokoza la maladie, tokoza la nini, tokoza la mbongo, tokoza la nini, mais la dimension spirituelle n'abandonnez pas. C'est ça le vrai combat spirituel. Le longa m'a permettre de sabina ngolelo. Combat spirituel les ali dimension yozo kota na nzambe, dimension pe nzamba zo bundela. Yo komona ba munyo surtout te ngala ta grâce parce que na mona esprit ce qui a yele ngabo na moni pene lo minaye. Ozomona, mais muto as esprit ta komona ba mote. Mais moi je l'air voir na mona ba ko bilungi na bango na itanga pe na yeba pe ba kombo na bango. Pona za esprit. Ozomona, yo esprit to so sandegene. Il faut qu'on ait un limo santo. On a un Saint-Esprit pour comme esprit. Il faut qu'on ait une dimension spirituelle. Vision nyoso. Donc, quand on a Katia, Emmanuel, Oaza, Papa, et César. Na foi, na musumité, na foi, na bolingo, na badutité. Les accalamité, tout le monde a makamunza mazo sala. Comme si rien ne se voit, mais la parole, c'est l'accomplissement, c'est l'exécution de la parole de Dieu. Et c'est comme ça, maintenant, est-ce que qui peut croire, Makamozo, le cas de l'autre, tout le monde est en caraboye. Tout le monde est en caraboye. C'est terrible. Comment les a lobby? Il y a mille négociations. Oui, il y a les soucis. On a nini. Pour le Congo, Azala, royauté, Yamabele Mobimba. Donc, tout en attention, quand tu vas dans le royaume, na iniquité, na injustice, na botsembo, na vérité, au nom de Emmanuel Jésus-Christ, Amen.